le génie le plus poussé du monde mondial. Ba petit wana bazolo baloba bozanga koyeba mokolo ba ko comprendre vérité ba ko kanga minoko ba ko nyoso bata elongo na Congo nanu basalité moto zobini samboka yeyo moto zotonga histoire yeyo zobina za bwana pande na bena timako zona baba na zona mwa si Basala Velo and Diga Tampota, Chapelonga, what to Bosalaya Cotaban, Tibica Luasa, Velo Tibotea, Bongla Libre, Vailas on Fasana Commissaria, you oversight a cast of a metre exom. Awi, Arabova, Salam Velo, about to save me. Don't see Salas of Velozanene, Wazabala, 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 Papa Guillaume, when I was Sonza, but you never knew Papa Guillaume, all of Bandila Momoliti, so Yanni Momoliti, who take up a papa from Pashi. General Borna yo yango yo papa olobaki to sanela yo nzembo nzembo yango to osala zwa bakombo na yo nyonso tinda ngo te divye wari pone sala bien ebakisa un petit peu sa matisinel twaza kwalwa mpamba kamwe na ntima ko ntima ko na ntima ko.